Mama mbongo. Telefone bino bolingi bolingi kotinga malanga. Omonaka millionnaire, omonaka milliardaire. Papa, n'a pas officiellement te. Mama, tika loba nanu, tika loba nanu, olobi obala ye nini? Naza officiellement te. Famille ne banokasi aza grosse. Ya baotikela ngai tofandi mpe boye 3 ma 4 mois azali normal. Nazozongisa zonga na ye alingi te atingami nga. Nga naza héritier. Naza na studio bapesa nga oyo baluka te nde baza. Osali combien de mois depuis akotikela? Toke ba 4 mois. Zela, zela, zela. Yoka na pe. Zela nanu. Mama, papa, Samba. Samba. Simon. Basali 4 mois kasi 4 mois. 5 ans nanu ya liboso. Wana na longoli, na ti 4 mois pona. Bolongola ngo pona nini? Simon kolongola ngo pona nini? Bozola ne 4 mois, bozola ne. Moi ça par hasard, ça va te papa. Aza niveau na wapi na siko nabeta na siko pembe nabeta na siko pembe a niveau na ngai te omoni kanti mwana aleka mikolo na balabala ashoko frappant boye mwana mwasi mwa atonda boye ya bien soki otali ye fo kumisa nzambe tandis que ye soki otali ye okosanza nga nazalaka bona nalaka pembe a niveau na ngai te nga niveau na ngai batantine wana Donc tantine okotula na osalaka basi soki ngai pardon okotikanga mpona mwa mwasi oyo oyebi vi na ye te oyebi nini tasala na vi samba mama donc telema mabolongo na telema wana mpona nzambe telema aza esprit te buzoba moko yango moninga atalaka bolingo kaka na mosika natalaka aza na esprit te naloba nini nga bafukameli nga boye nakenda wana tika babiloko bana mama baza na bango nde nafanda na pesa delo makieze grand prêtre afandi bela présente papa yo mpe kibaye yo mpe nani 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 héritier lokuta mabe te bino bato ya milayi ya boye mpo ozwa mpena moto alingi yo ezalaka na mpasi mayele ondire suka bango na loketo te wana bango te wana bango oyo alingi ye oyo alingi ye alingi vraiment moko kota yango te mpo ngai bango na bino balove na bino nakotaka te et en plus petit to nazoloba wana bolobaka bo mpo bomoni ye nanu te soki bomoni ye bokomi bafanatique numéro 1 te numéro 0 ya petit wana tosala azobima oyo mpe eza pa motu tosali soki tokende biso te koyebana na te te lupango lupango na biso ya tata na biso mpe tona na biso nga nano chez les parents nga baparent na ngai naza nano obi ntango osegenaka te mais bon parent bona kosa nga age na yo nga nakokosa te ndenge okosaka te nga par rapport à age na ngai biso na yo tozaka bawatanabe kaka nga nakoli epa na biso towelelaki dernier fils na ye na moi makasi oyo boni biso baboye ko nga nakoli epa na biso héritier onga nga na respectaka maloba bawe papa na biso alobaka na ngai wana moto akoboma samba mwana bana basi ya kisasa sino akokaki na oyo wana te différence ezali eh, ngai banda likambo oyo ebimi ya matalana oyo mm. ah! mibongisa ti kutu na nzela estce ndenge aza kotambola ezota likantine eza mobali moko kaka linga aluka mibali sikoyo na fi ya boye osala nikote aza olukaluka olukaluka na ye te Ah, mais monsieur, attends. Ah, attendez, abenga monsieur, lunga abenga monsieur. Arrête de me toucher. Mama, mama, kaka ndenge oyibi mbongo. Oyiba mbongo, moto bapesa. Oyibi ya mwasi nyama. Vous allez m'infecter, s'il vous plaît. Infecter, nani na infecter yo te? Omoni mbongo ya yo. Mbongo ya yo. Bozotambola na balokoso na banzala na moi makasi. Bapia matalana. Arrête. Arrête, arrête, arrête. Yo, arrête. Yo, arrête. Arrête. Mon Dieu, il m'a fait. Mon billet, mon billet. Tu veux m'infecter. Bon, la police. Ya Simba etoke na police. Ozobelanga s'il vous plaît. Tonton, écoute. Écoute te. Ya mbongo yo ozozwa. Oyo olingi osimba. Simbisa yango. Simba tokende na leta simba. Simba simba. Omoni yo simba yango. Simba. Tika na longola. Hein? Oloba lingala. Oloba no lingala. Akende moyibi. Akende. Okokende. Nini? Okanja maboko nini? Mwasi no abimi moyibi yo ya. Mwasi no moyibi. S'il vous plaît. Moni yo. Ah ya ya. Nakotika. Afuta amande. Kola tika. Afuta amande. Afuta amande. Mama bino. Mama bino. Mama bana. Mama ya kobotanga. Akobota. Non sika. Toke na leta. Toke na leta. Ofuta mbongo. Oyebisaka mobali. Eloko ni bokanga. Pesa biso 100 dollars. Pesa biso 100 dollars totika ye. Pesa biso 100 dollars. Loba lingala di batan lokola moto aza kopema na asthme na peti na bino wa peti na biso te mbongo botika nanu kasi botika tokokende pa bapare no na gombe wapesa biso na biso yekola maboko ezaka étiquette mais botika ah c'est bon peti na ngai peti na ngai futa biso 100 dollars na biso. Au fait, je passais, j'ai vu un truc, machin, écoute, oui. J'ai pas pris ça, je voulais juste ramasser, voir si c'est un faux billet ou je sais pas quoi. Et les deux sauvages papas ici m'ont attaqué. Abinini. Bon, Samba. Merci, lokola ondimi, c'est bon, pesa. Ndenge ondimi, pesa. Yo ozondima wa. Olingi owangana. Malembe wapi ya moyibi. Mais kasi ya 100 dollars ya moyibi na oyo. Ayibi nini? Oh, mama, omoni, oh, c'est bon. Yom complication. Mama. Non, non, laisse-moi. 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 Na moyibi ba laisser. Asa bobi kende na tambo na la te. Oh. Na mbongo te. Bon. Bongo na age na bino bakotika mbongo kosaka na nga te naloba lingala eboni boyeko kosaka na ngai te nasimi mbongo na bino oa liboma te natuni oa liboma nasimi mbongo na bino osima mpe na loyengainga oyebi nga e basuka boni boyeko yo mpe tika olanda ngo olandela nini.